Somos tantos s'abonner, nationalement Madia Star TV. Etala mamunate, Bato Bandima, Christophe Songo, Andima, Tati Hilenda, Andima, Angel Loué, Andima, Madia Star TV. Chalakita, n'achète plus suivi. Madia Star TV. Chalakita, n'achète plus suivi. Les grands collaborateurs, Christophe Songo, Nakatia Madia Star TV. Levé Kiko Kondambuta, Papa Social. Tadi Ileda, Angel Loué, la mignonne. Ils sont tous s'abonner, nationalement Madia Star TV. Etalema Moudate, Bato Bandima. Madia Star TV, Zambada Media. Olivera Bagaba News, Bapik, Naba Théâtre. S'abonner. Voilà. Bonjour, Bandeko Nangai, bonjour. Na babone fidèle na biso ya Madia Star Television, babone fidèle na biso oyo bazalaka wana soki bamoni émission ya Angola oyo Daniti Manga azalaka wana ko présenter, bazalaka toujours na biso na kati ya chaîne na biso Madia Star Television awa. Et tika déjà avant pendant nos émissions oyo to analyse oyo tozali ko sala na mokolo ya lelo bana mama bokota like le vidéo, abonnez-vous, commentez les vidéos parce que vous ne serez pas déçus dans cette chaîne Madia Star Television. Lelo tolingi to lobela nano liwa ya ndeko artiste et comédien na biso Tieko oyo autaki déjà kotika biso les Louisa soki 3e ou 4e jour na ye. Déjà nous voulons seulement tout ça là quelque chose à passant parce que na makambo oyo tozali koyoka to na makambo oyo ezali koleka na esika to na famille na ye bisika bazali kolela Tieko. Et puis makambo oyo isalami et pas ya ba artiste et comédien. Dans cette vidéo tokolakisa bino totokotangela bino kombo ya moto oyo atelaki Tieko Poison parce que likambo poison ngo lisusu et yena no makasi lisusu au milieu des artistes et comédiens parce que ezana ndeko moko a confirma ki biso que Tieko atangaki kombo ya comédien oyo a Telaki Poison. Donc dans cette émission beaucoup yeba ko découvrir ba vérité sur Yango. Sur scène a profité déjà na pesa ba salutation ngai na patronne de cette chaîne Mama Mabia Kolwe Loko. Donc ba salutation karanayo et ba mbote lisusu ebele na Mimi Kasongo. Donc Mimi Kasongo et pourquoi pas na Angel Loué Mwana Star Aza Star to profiter lisusu to souhaiter ba mes condoléances na biso Madia Star et pas ya mama Titina de Londres. Donc Titina de Londres, maman, honneur de cœur avec toi. Chaîne na yo ils a toujours wana vraiment pour na kolela na yo et bisope ba o tout ça là qui pas ya maman Mabia. Donc on est vraiment de cœur avec toi et nzambalo là aiba kopesa yo makasi parce que c'est pas facile. Il y a que au sali voyage moko kana kité au kende na ba séjour na yo kuta que maman Tikibiso. Donc on est de cœur avec toi. Sur ce tolingi tokota nanu likambu ya Tieko Matondo. Les artistes et comédiens na ebité mais sous ba ebisi biso ezali parce que Tieko alongwaka na groupe évangéliste ezal
ya bandeko na ye ya groupe évangéliste moko na bango nde mutu atilaki poison. Est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? Parce que wana tobengi yango groupe évangéliste na kati ya groupe wana so totali mama na biso Marie-Hélène aza une femme d'un serviteur de Dieu oyo pas a renommé na Congo. Soki totali ba sœur na biso mususu ba Angèle totali ba président Gabi azana na poto totali ba président de Vos totali ils sont nombreux. Est-ce que ekoki kozala na ba jeune oyo ba yaka na groupe évangéliste nde bazalaki na eloko wana parce que seko tomonaki après ba président Devos kokende ba poto azwaki pe temps na kati ya groupe évangéliste avant aya ko luka kosala groupe na ye to kosala makambo na ye moko à vivre vie na ye moko bandeko teko poison na ye ezalaki lo moko ya makasi parce que eliaki nzoto na ndenge moko ya makasi parce que na ba vidéo bomonaki ndenge abandaki kosenga aide et puis elo omona ningi na loba na ba biso ba congolais soko za na mutema kosunga mutu te na oyoki mutu wana kufi kolobaka te mawa oyoki mawa par rapport ya nini parce que mutu asengaka mutu aide na ibisa nono biso bandeko so mutu abengi asengi aide peut-être nzamba tie aleka na canal ya lisungi epana yo parce que lisungi o emso yo osali pana ye demain ou après demain tu peux récolter cela na ba manière mosusu o mona ke emso mwana no ya zobela to ozana problème moko na foyer na yo à cause seulement ya malamu moko sala nzambe a yeko sunga yo to a batelu alongoli loko moko boy wana e bandeko tous on a temps ya kosolola tieko lelo c'est quoi Koufi après temps ebelé o totikala pe komona te bandeko na ya groupe évangéliste bakende ko rendre ye ba visite to bazwa likambo wana ye koma elo moko boyini parce que je ne pense pas soki bandeko na pe ya groupe évangéliste ba o bazwa temps ya kokende pa ya mama ni mama donc pa ya mama Olive Lembe et que bazwa ki ba kotisi ata mikanda wana je sais pas na bandeko bakenda ke pa mama Olive est-ce que bopona ka bilongi pour que maman asunga to bozwaka ba artiste comédien nyonso na ba o baza koya to na ba o bazalaki bozwa bango kanga na même diapason vraiment ngino on a le beloko parce que sur total le groupe évangéliste il y a pas si mal il y a batou oyo sui basala ki ata l'autre to basolo la ki ata na belle vie oyo bango mutu bazalaka peut-être na ba accès facile to direct avec maman Olive n'habité ce qui tcheko angara zwa aide te je pense ezape na mutu moko maman Olive Lemba edaki ye so na sino nazona kaya mobikisi azalaki na lisasi na nzoto bon là je sais pas ezaki maman Olive to ezaki mutu moko kaka monanaki na diaspora kuna aluka kosunga qui kosunga mobikisi toye tozwi ka ya président na biso Charlie Nongi vie de loin batu balobaki a poison misusu balobi eza sucre eza nini mais likambo wana bandeko ebele balataki souci nango ba président Elombe ba président na biso Masomo de Brendé hein ba président Bodo. Mais quand vous voyez un artiste même si bino bojoa ki na yete même si bino bozala ki na yenite bandeko kaza na problème moko oyo boza ko mona na ba vidéo sans wana ya ko kanga mutema vraiment je sais pas ils a rapport na nini mbongo ngo yope muto obimisa na ote
seulement un muso yolinga ozaka na capacité moko de faire une lettre kusengela ndeko wana lisungi pe azwa lisungi moko rapide tantôt lelo tolinga tolela chikote parce que malade bandaki mutu aza kobelela mutu aza kolela mutu aza koloba naza vraiment maladi naza kosenga lisungi je sais pas ce qui bakonzi na biso ya NTPC batikala komona vidéo wana te je sais pas donc naoluka na réfléchir sur yango nakoma nano te nayebi te so bozwaka temps te ya komona vidéo wana koya kotala kaka ndeko ndenge akufi boye voilà maintenant il y a des programmes voilà maintenant bato bakomi komibongisa te siko awa toluka boye même bandeko na ye ya groupe évangéliste wana je pense misusu nde na miniti oyo bazwi sikoyo makasi balobake non nous devons faire une lettre tosenga aide epai ya mama Olive Lembe asunga biso comment tokoki kolela Tcheko tantôt tosala lettre tokomela mama Denise étant que notre maman akoki koede biso mpona kolela Tcheko oui lelo bakoki koya mpe na baaide wana bakoki koya nango aide wana malamu nango to bonheur nango banani bakosepeya nango eza bino oyo boza envie ye moko motu leka azalaki na bomo leka azalaki na debi ya maladi na ye aza kosenga lisungi emonani te vraiment bandeko ata biso moko non tozwa na sens ya bamakambo mosusu oyo peut-être biso moko tomisalanaka et que toyebaka te que naza kosala moninga nini bandeko. Aujourd'hui, Tcheko ne plus trouver taper du son na du sauté ana kadisi sous-l'air bando loba yoka son asa kusala ba publicité ya ba agence mosusu et puis je sais pas agence yoka son ils n'ont pas attendu que leur artiste ou pas zoka temps ya komema édifice na ye na agence na bango kaza maladi oui bandaki kosenga ta aide. Mais je pense ndenge muto alali boy ndenge artiste alali boy wana ndesiko on va voir moi je suis tel moi je vais faire ça et biso boye et aujourd'hui il y a des réunions oui comme ko salama il y a des artistes comédiens réunion comme ko salama comment on peut faire pour na kolela Tcheko n'habite réunion comme ko salama par rapport il y a Sony to ya bato moko ba mi se sentir culpabilisé ba mi se sentir que surtout tiki affaire au pena na ndinga kufi boy to yoka Sony oh ya botika ki écoute leur je pense leur azobela ata botiki famille na yezali ata mabaya ba obeta ba kunda mwana na bango to ba kunda ndeko na bango. Moi je voulais dire, est-ce que Tcheko lorsqu'il azobela abanda otanga kombo nzambe mingi na monoko na ye et puis alobi no bomba te na otangela bino kombo ya mutatela enga poison vraiment nangi na ona mituna na ceux qui za comédien tu eza na famille na ye tu eza ba mi na ye tu eza na bate soyi moto zui obomi moto est-ce que ko remplacer na ba grâce o yaza nango na tuna na question no to so na bandiko langai est-ce que so obomi moto so e bandoka na manzama bandoka na kena 2015 il faut na pambola ye nabita est-ce que nzamba ozwa ngo alobi bolo loko obomi ye yonde moto penda esengi ozwa biloko na ye ozwa ba grâce na ye ozwa banini ozwa te bandeko kimuteba wana vraiment eutaka biso wapi ya kozi pe poison uvandi na muninga
moninga to azo mélanger ayoki posa ko pisa ke ko pisser otikali po teli et poison n'habité ezaka pona ko gagner nini s'il faut dire s'il vous plaît je voulais attendre ezaka pona ko gagner nini vos commentaires je veux que tout commenter wana et nabeleli na groupe évangéliste n'habité ba groupe ngo to sala misala biso yo o to zi ba grâce wana nanu te eza patient yango ebilo musu na osenga na bana poto ta soki ozwami motema ya kosunga comédien na yo moko boye sunga so moni artiste comédien moko boye aosenga ya eza poazangi parce que je ne pense pas à quelqu'un qui en a à qui déranger monde même Nzambalo là ça que basungote parce que tu en as est-ce que toi c'est comprendre le lot tu comme Antondo azate tu comme Antondo akufia tiki biso moto atela qui est poison et mususu peka na lié ya dei azape wana zo tambola wana ngana yo pe problem to yeba izati to yeba na biso yete n'habité awelela ki nini a se précipita ki pona likampo nini amona ki peut-être étoile ya Tcheko elinge briller tika sikona sale loko boye akufa kaka to ndeni bandeko ah non ça fait mal ya omona mwa mobali ndenga lali ngasiko lorsque namoni Tcheko nazonga mba mona ba vidéo bandeko mususu bazwa kitoyo ke osala yi comment abandai kosenga aide omona pe mutu mona pota obi bango basenga ka aide yaya misu baloba na biso obi yaya moni so mutu o déranger o minga sani tanto ko tsena liste noire to bloqué omoni ka jour yo moko omona ka ke ozwi to 50 € lingo tindela ofongole imba mo tindele code ta yaya ba mexer opesa o omoni muntu so asengi yo yeba ki ozwi grâce seke nzamba lingi apambola ona likamobo uswati nzambe alingi a épargné on a problème moko boy so pour épargner on a yango aolinga mutu moko supposé ya sengi yo to na nzela yo monika na 1000 francs na pesier tanto akei ali na ndaku na abia nzambe okuta sungi ngabo aza ya famille na ngate kolo kotika ete est-ce que ni grâce esenga keza na famille na nzamba longoli yango apointa ngomba mona famille no so yo pe muntu ozaka soki olingo kabela muntu ozwa potiki otaka maloba omona ke yo tango okaba nzambe lelo basenga lobi basenga j'avais un ami jo mususu tokola abimaka balibanda mboka nasipela pena ni loko aloba te to solola na eboy atuni tel boni na biaza bien bomona na ate na uluka ekutu na pesa ni me ono ateka na mosi na bagani bate wani za kubakisa ba charge ya pamba ba charge pour comment senga bisota yaya mituna siko nzambele uzaka na Kishasa est-ce que batwana babanda osengo toute élévation et même ba makambo mususu so za mona nzambe faut o comprendre makambo na oloba élévation nyonso na vie et même makambo mususu bato babanda olililu baza bato pe il faut baza na ndaku na po baliaka chaque jour bakoma loko abana na baza nzamba pambula muntu te ka pona ye moko nzamba pambula muntu te kaka pona famille na ye
Et l'autre exemple, tolandaka ba comédien na biso nyonso totala ba film na bango tel film mo bobi belle vie na film kitoko bobo kasi belle vie pas à famille na été kasi famille ndé il faut ka ba sepela pour mona na bango ndé mutasali yosko muntu ya côté muso sepe nango pour dire quand Dieu te lève c'est pas seulement ta famille il faut ba bénéficier na oyoza nango même ba famille mususu il faut batata la malamu pona yo il faut baluba malamu po nzambe apambola yo. Est-ce que vous comprenez? Mais biso tozaka siko na mokili so ozwi mo élévation yo loko bima mboka yo loko la emuso za na mboka ozwi mo mpata ndeko yo tala obo to munta ya ya nzala boy obi yo pe chaque jour ka kosenga nzamba tie ya likaka epana yo. Eza histoire moko boye bande kona betela binongo malgré toza makambo matanga kana likambo lisungi oyo na ndeche kwa bando lela lisungi eza na échanger moko azala na kapela na biso na yolo bandeko eza loko moko vrai soko ye olobotu ne loko wana oye na kapela station ya Prince Université au monde avait échangé bazana autour échangé mon combo de fils à changer à l'issue tout mbongo te so balaki sho ba immeuble to balaki sho ba 4 niveaux ba 5 niveaux à tonga na kapela autour na abando sa nini échange ka to ndeni ezaina mutali boma mo azaka wana koleka place ye a changer be changer basé belé mutali boma na so ayeka aka kepa na omona beti misana na bien no kanzala pesa mbona kyolia namba minga na mususu bakoma akutu koseka bobi soka ba monika mutali bomana bobi mutu no aye moi si no aye boseka muninga yepe asala eloto kaka anaza mbungu te yope dirangement oka ipa obi no kete so pesika mbongo oliate ngasi ko fuda fana nzala mutali boma aoloba na mutu no mali bonga fuda fana nzala boni boy komona azui 1000 francs 2000 francs pesa bi osiko po pesa ngabwe isenga ka na loba lobebele bele wala mutali boma lobi bongo abaluki nakie arrivé jour mususu mutali boma ka nde bazaka na bafulu akenda place moko boy azo panza a retrouvé mallette moko boy azui mallette wana liboma qu'il était à couvrir à mon elamba sopi sagesse wane utaki wapi toma yeli wane utaki wapi azui amemi yango na ndaku na bango parce que na kati ya lupango na bango parce que azayebi kaka na kati ya lupango ya famille mais bapesa ye lokola mwa ndaku moko bo avanda wana aye azui malette wana akotisi yango na kati ya ndako na ye avandi pas esprit moko etindi ye afongola yango afongola boye ya chose vrai akuta $, ya balias azwi akangi yango afiniki yango bien abimi mba moko aye na kapela aye pa fils ileka moni fils obi nzambe na ye nanga kaka la mite naza mbongo te asimbeka na libuko bi yaka fils obi nini yaka to kebo mingalo ekazi ko funa na luka kasi mbongo ngo so yo yata mbongo na luka yaka fils asala boy muntali boma pakanga mina fils asala boy muntali boma kanga mina baninga na yeba bi chezate mususu ba menacer quelque part azan pour ça que OK nini azwa fils wana mais muntali boma na je pense azaki na famille na kati ya lopango na bango ndako ya famille ezali bandeko ne pe baza wana azwi fils wana memi inde asimbe pe na luboko oya na fils fils ya mwabi tika kasi to tambola babando tambola bandeko baya ba riva na lopango na bango bakoti
akotisi na kati ya ndako na ye ayebisi koyebisa mutu te omoni bambongo osimbaka na maboko wana namoni yango ebele afongolela ye maleti wana fils ayoka nzoto malili bandeko mais abandaki kopesa ye ba 1000 francs. Est-ce que vous comprenez? N'habitez sur vous comprendre le sens ya eloko na oloba par rapport ya liwa ya ndeko na biso nde salam fils abandaki okabeli ba 1000 francs ba 2000 francs akiolia mutalibo mana pende amona ba dollar wana akokai pe ko consulter membre famille na ye makio luka fils pa abisi fils bango ba oloba zela ngana simbango to bimana yo soki to komi kuna liboso na peshi yo oke nango kaka ni lambo na fini kiboy fils pe tema mbongo ako kasi ko ba ta ko bodi baka babimi nai bali ko pe baba doseka yo papa abi ayaka ka ko déranger nga kuna na mesa na nga shanza mbongo na kapila ayaka ko déranger ka pesa ga yolia bobo nde azumi manga boye na kadisi kutu soka zo sa didi ona yako la kiswe pa ngara zala bandiko lepe baseki yena fils babimi bakomi na kwe azwa maleti wana pesa fils lelo fils na yolo akuma patron lelo fils na yolo akuma oyazali et puis azwa mutali boma wana avandaka na ye place yavandaka. Est-ce que vous comprenez? Ndeko soko moni moto akosenga aide vraiment so ozwi motema wana ya kosunga sunga so pa leki na nzela na yo asengi yo sunga kotanga te koloba no mpe teke ngai na sofra te nzambe ayebi po ani atindi epa na yo lelo tshekwaza te lelo toza kolela tsheko na famille na ye mobimba biso Mabia Star to souhaiter bango lisusu ba mes condoléances tokolela ye c'est un artiste ça fait mal seulement akufi na eloko oyo bandeko ba artiste mosusu bazwaki ba aide basungaki bango et poison ngo eza lisusu te ye pe soki azwaki aide wana na misala pa asalaki na Congo elingaki ezala pe esengo mpo na famille na ye to mpo na bandeko pe oya ye. Donc sur ce je profite aussi de dire seulement merci na bino baye o vous prêtaki attention na bino pona koyoka et ba artiste comédien soki eza na mutu oya yebili wa ya tsheko ataki poison yo pe ba otelo poison ete yo poza buti faut ba telo poison donc eza mabe ko sa baninga mabe eza mabe tika mutu akufa na bonzambe na ape tsheko ngwa kufi aobelela ka kombo nzambe na monoko yo kanisi nzambe wana za sumi we aza sumi we te azui moto po yo sepela molimo na ye to sepela komona bo moto na ye na mokilité okati na ovi na ye bravo yo gagné mo gagné na mokili oyo na lola peka yo moto gagné na ebité ça reste à vérifier. Quant à moi je dis merci à maman Mabia Star kolo eloko oyo azali kolela na ba artiste comédien nyonso ou pas azali kolela na ndeko na ye Titina de Londres, maman Titina de Londres ou a perdaki maman na ye bana Londres oyo boyebi maman Titina je crois boyebi ka akufela ki maman donc boyebi bino monde bosalaka donc ezalaki sengo nde balobaka tolela na bao baza kolela ndenge biso Mabia Star to préféré pe tolela na maman Titina de Londres. Et pourquoi pas de saluer comme ça Mimi Kasongo. Donc maman Mimi Kasongo, je te salue, merci vraiment.
na yo na mama Titina na gesto bosalaki lorsque nakufelaki mama Kulutulanga. Je ne cesserai jamais à vous remercier. Et là aussi je profite de saluer comme ça Blanchard Mabala, Fumu Yamiyake, bon séjour na yo na Kinshasa. Et pourquoi pas de saluer comme ça Angèle Loué, Monastar, Azastar. Et puis je salue notre Daddy parce que tout bongama déjà parce que Daddy les regroupé sa kaka mot d'ordre pour biso tout ça là makambo ndenge salamaka ya biso ya côté ya bana nzambe récite toujours donc diriger mboka oyo nanko et puis na bonzambe pour bango baleyaka balobi bonzambe mais na sima tant bazwaka balongola na bango bonzambe. Mais je pense avec Daddy azadea na motema ya kosunga batu pe kolia na batu. Donc azaka na ba œuvre salaka ou izaka déjà ba œuvre humanitaire ce qui déjà zui pe place moroboy. Donc ekubakisa malisusu koleka. Merci à toi Daddy là où tu es et continue toujours de faire du bien pour Nzambalo Latindoka pour ça bien. Et je profite aussi et à couper ça. Merci to salutation nanga na Christopher Songo mwana mobali wazanga ke lokote na poche na kati. Nous sommes tous abonnés, nationalement, Mabia Star TV. Et à la mamonate, Bato Bandima, Christophe Songo, Andima, Tati Lenda, Andima, Angèle Loué, Andima, Mabia Star TV, Chalaketa. Le grand collaborateur Christophe Songo Nakatia Mabia Star TV. Le vrai Kiko Kikondambuta Papa social Tadi Ileda Angèle Loué la mignonne. Ils sont tous abonnés nationalement Mabia Star TV. Et à la mamonate Bato Bandima Mabia Star TV Zambada Media Olivera Bagaba Miss Bapig na ba théâtre s'abonner.